Bonjour, bonsoir, ça dépend. Il y a R. puis Boza Kolanda, l'homme de Dieu, le prophète Gabriel, Tika Zambalula Abambolabino. Voilà. Alors, le lot, Toza pour continuer la suite Nabiso, Oyo, Tozali Kolobela témoignage Nabiso sur la sorcellerie. Oui, ceux qui Tozali Kolobela sur la sorcellerie, et c'est juste pour n'importe les salibota en Zambe, ma réalité, où il y a monde des esprits. Alors, na mabota nyonso oyo ozali komona oyo ezali kozala awa na sa mokili. Alors, eloko ezali plus à la base ya bitumba ya ruine ya bato ezali force oyo ya kindoki. Alors, lelo tolingi tolobela sur la sorcellerie. Alors, oyo tokolobela lelo ezaki kindoki. Est-ce que dépendaka na âge pour mutu azwa yango oui ou non kindoki? Et dépendaka na âge pour mutu azwa yango oui ou non. Alors décision na biso tokoba na koya ko développer katina esika oyo. Alors nazo senga pa na yo o s'abonner massivement pour na rater ata numéro mon côté ya enseignement na biso oyo tokopé ça sur la sorcellerie et comment combattre contre l'esprit de la sorcellerie et comment vaincre cet esprit de la sorcellerie. To senga pa na yo bo s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso YouTube Exode Neftali TV. Exode Neftali TV. Exode Neftali TV. Au s'abonner à la chaîne Nabiso et puis au partager les sous ba image oyo to ba témoignage oyo to zali ko yebana quoi pour développer katnisika oyo. Voilà. Alors le lot zali ko sur la sorcellerie. Est-ce que mutupo azala posséder na esprit ya kindoki? Il faut azala kaka mwana moke. Est-ce que mutu pour azala posséder na esprit ya kindoki? Problème ezala kanini pour mutu azala posséder na esprit ya sorcellerie. Wana ezali émission na biso toza kolobela lelo. En fait tolobaki kindoki ezali esprit ezali classé na troisième degré. Troisième degré pour na combattre bateau. Quand on dit un sorcier azali soldat ya armée ya diable ou yoba pesi force moko suprême ozomona pour na combattre bateau mokili. Yango tolobaka la prise de conscience eza tellement malamu. Ezaka bana na nzambe belé bazo bondela mais bazo la réalité à combat spiritualité. Bien aimé yokana ebisayo. Na sa mokili awa tozali tozana deux forces, force ya nzambe, force ya satana. Alors ce que c'est pas nzambe te ezala pas satana. Kozala nullité, c'est-à-dire kozala sans position te. Il faut kozala quelque part où se positionner. Et batu nous sozo mono ba mata na mokili awa. Eza batu ba se positionnant. Romona mutu mususu asambela kana ete, mais quelque part asa muta secte moko boye, asa muta science moko boye. Amuta religion moko boye, amuta croyance moko boye, azandoki ozomona. Alors na sa mokili awa esengeli kozana appartenance moko. Tolobaki sorcellerie eza esprit oyo ezali placé na troisième degré. Un sorcier c'est qui azali soldat ya Satan. Na bandako nyonso ozomona, na ba famille nyonso ozomona na monde entier, diable asali de sorte que membre na ye moko azala. Et puis, dans le toujours, ce qui est basali ngolu et qui est dans le bota na bino de kazate. Tant on a libota na yo, c'est-à-dire na libota restreint. Papa na yo, abotio na maman na bino de kabimite, yeba qui est dans le bota élargi, doki azali. Alors, sorcellerie, est-ce que vous pouvez savoir na agini? Sorcellerie. Il faut savoir comment on a moqué, pose à qui de té. Landa témoignage ko. Et ça, on a komoko na commune à Bandal. De komoko na commune à Bandal, tokotaka retraite. Tozalaka omoni juste pour makelele, soko l'équipe pour makelele moke, bandako donc na droite na yo, bandako moko ezawana, toaka na frère na biso moko, abengisaka biso toyako kokota retraite na ndako na ye. Alors bayokaki sango que prophète Gabriel azalaki wana parce que particularité nzamba pesa ye eza ya délivrance ko bonde na pe komona. Alors, bayaki na ndeko sor wana zaki posséder na esprit ou ya sorcellerie. Alors, nako solo la na ndeko mwasi, tango tozo sona ndeko mwasi. Alors, nazutu na ndeko kindoki uzwaki yango ndenge nini? Est-ce que eza uzwaki yango à bas âge ou bien oyaki kozwango tango oyebi kokola? Ndenge kwa zolo papa kindoki na ngai nazwaki yango na âge à 20 ans. Oh, comment expliquer na âge à 20 ans?
ozwi kindoki okomaki déjà adulte alobi ke nazwaka yango lolenge ya boye tozalaka na maki alors nasengaka baboti na ngai nakende kosala maki na baninga voilà pourquoi nazobeta sete nazoconseille epai ya bato bokotaka maki te soki esengeli otanga na ndako na bino e koyebana koya kozwa soki oza mayele parce que eza na bafille ebele bakendaka bagarçon ebele bakendaka kokota na maki wana olie bakende kotanga me bakomaka kosala makambo mosusu e baconséquence ezalaka tellement lourde na bavie na bango ndeko oyo bainvite na maki mpa baninga na ye alors baningani ntango baye na maki na ndeko oyo bakomi na maki alors lokola baningani bazalaki na vie ya mobulu ya kobima koluka mibali ndeko azalaki ne simple alors alinga babiloko wana te alors ntango bazobima ye atikali na ye aosala makambo na ye nde bakomi koinfluence yo osi okoli boye ndenge nini okovanda epuis to wana maki kala mingi te tozokota université esengeli ozalaka na mobali na yo ye alobi nga makambo wana maa naseteresa nango te babimi na bacopain na bango bakei bazongi kaka bongo kaka bongo mokolo moko parmi bakamarade na ye bazalaki na bango na maki eza na moko alors azalaki mpe na copain na ye siko copain na ye ekotala nani copine wana na kati ya maki ayaki siko na amina ya mobali ntango ayi na amina ya mobali alors ntango bakomi amoni fi wana nde sikoyo nani mwasi ya copain wana donc toloba copine ya copain wana nde ayebi apresente non voilà ope copine na ngai kombo na ye Karine tozalaka na ye aza fi moko bien tosala siko ami wana nde abandi siko koderange fi wana ntango abandi koderange fi wana azalaki catégorique alors ntango bazongi ye atikali siko mpona koconvaincre ndimba kaka ye kosala eloko moko te influence ya baninga yo ozotala yango ozalaka mpe influence makasi mama mobimba mokolo papa mobimba mokolo so baninga babi tobima tokenomela masanga yo pokei tokende babwati yo pokei okesalaki ndumba tosala une femme mariée oza influence te ozalaka bongo te ozoseka alors sikoyo ntango bakomi koinfluence ye ndima kaka ye mpe manimala moko kolembisa motema alors mokolo mosusu base décide babimi na garçon na bakei ntango bami bakei alors bakendaki place bakendaki wana bakende hotel bake kosacouple to basacouple na fi wana esili garçon anaye kozongisa na maki ntango azongisi eleki après 3 jours ntango eleki après 3 jours mwana mwasi alali na butu aoyoka babenge na kombo na ye babenge na kombo na ye pour la première fois babenge na kombo na ye pour la deuxième fois alobi ezalaki aux alentours ya ba 1h30 2h du matin alamuki boye akuti tout le monde na maki balalaki pongi bazobi pose question mais o mongongo nini ezobenga ngai babe ezobengela nga wapi atali c'était calme bato bazalaki nyonso to wana ebabi nayebi te peut-être ezalaki ndoto alali eleki après 3 jours alali lisusu aoki na même heure bazobenga ye kaka na kombo wana na kombo ne propre babengi ye un moment donné alamuki atali me nani azobenga ngai amoni moto te alali 2 semaines après alali azomona kaka même événement bazobenga ye cette fois ntango alamuki mongongo insiste alamuki avandi bato balali na kati ya maki balali ntango afixe miso mire ezalaki boye azomona copain wana telemi libanda ayebisi yaka abi noya ndene abi yaka ntango acheka loboko be pa abendi abimisi mbalamu libanda alobi nde place wana bazwaki ngai bakendaki na ngai ntango bazwi ngai bake na ngai nakomi na mono moko nazokomprendre te bato bazalaki ebele babisinga vanda awa bavandisinga na se nde babandi osala ngai bainstallation alobaka jour wana na émission na biso sur la sorcellerie ndenge baintronisaka motu bazwi batie baantenne na motu awa bazwi batie marke ya diable awa ndoki nyonso azalaka na marke ya diable bazwi batie faisceau na litoi na ye miso ne bafungoli yango ya nyau bapesi ye bakotisi esprit ya lion mpona koliaka bato mino awa na maboko na ye balatisi ye banina baflèche mpo abana kobeta bato bamaladi so alobi flèche
yango remarka na libota na bino ya famille na bino ndako na bino soka mbongo ekotika boye so bana ndoki moko wana obanda obili pamba bobela pamba beta bino flèche pa ebeti ya malaria pa beti yo libumu soso ya ndeni eza baflèche na ange na ye batie ye nyoka balatisi ye baporte ya molili alors basali babiloko nyonso to wana de na ntongo vers ba 4h 5h du matin bakozongisa ndeko oyo azwi kindoki na rapport sexuel na âge nini ya 20 ans. C'est possible moto ala posséder na kindoki na âge ya 20 ans, 40 ans, 60 ans, 70 ans. Po na nini wana eza suite émission na biso tokolobela yango lisusu ntango moto ali koloba boye eza mpo totalisa bastratégie ya basorcier eyo ozala conscient ya kobondela tika nzambe alola apambola yo osabone na chaîne na biso YouTube Exode Neftali TV. Merci beaucoup, partagez ma image oyo. Merci beaucoup, à la prochaine occasion.